Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Bozali essence, ya moteur, ya musala, ya magazine proche de quinoa. Kin Live, merci de la confiance. Peu fidélité, bope sarabiso, tango yiso basangala mokuse, yango yo mokondi, ya MLP Franck Dion, wasi likotika candidature, na ye mercredi, oyo na bureau ya CENI, na maloba na ye ya lingi kokoti sambongo, na pe kokabwana, na bizaleli, mabe ya kala, ba Rwande, ebele, bazali na carte de lecteur congolaise, bazali soupçonné ya kozala ba espion ya Rwanda, atindi ba komi ebele na fonctionnaire ya RDC, na liangani ya comité provincial ya sécurité, gouverneur militaire ya etuka ya Nord Kivu, général major Peter Chirimwami, abengi ba service nyos. Na mosala bazala vigilant pour na koboya infiltration ya monguna sima ko contrôler ville Kinshasa école de Afrique pe mokili to yakali boso na bino pour na kotalisa manso to kutana kinango nyorose ala te moko na moko ay ba boko bia masolo de tolobi ki live magazine proche de quinoa. Kin Live, magazine proche de quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Ezala kesengo pona ngai tango iso pe mikolo nyoso akopesa bino basango ya solo solo lokota ningala na nzela magazine proche kino ki live edition le loko fungoma na bilili kuyo mokonzi ya MLP Franck Dion wasili kotika candidature na ye mercredi oyo na bureau ya CENI na maloba na ye alingi kokotisa mbongo la pe kokabwana na bizaleli ya mabe. Na détermination pe confiance nde mokonzi ngomba politique MLP Franck Diongo ayebi na ko déposer candidature na ye na présidence pona maponami ya décembre 2023. A déposé yango mercredi 26 septembre 2023 oyo na siège ya CENI oyo ezomi na commune ya Gombe ngomba mokonzi Kinshasa wapi azalaki entouré na etuluku ya ba membre ya parti na ye pe bayimboka mosusu. Na maloba na ye na libaku oyo, Franck Diongo atalisi ete, mokolo oyo ya depo ya candidature na ye, etalisi bilembo ya mbongwana. Akobilisu na kotalisa ete, esengo oyo monisami na libaku ya bokomi na ye na siège ya CENI, ezali bilembo ya bokonzi ya sembo, oyo kovandisama, sima ya bambule bele ya krize na mboka. Franck Diongo, alaki pe lisusu kokata ndelo na règne ya impunité pe kozongi sabayi Congo démocratique na lokumu na bango. Na oye talibo senga ya bayi opposition pour na impartialité ya CENI, mokambi lingomba politique MLP a talisi kotia CENI na épreuve pe kolandela na bokengi nyonso mabongisami ya maponami na tina ya kosera sirete ba résultat ezali crédible. C'est aujourd'hui, c'est le jour du changement, l'ère de la rupture avec le passé et le changement réel a sonné, l'ère de la gouvernance intègre, l'ère du changement réel pour réhabiliter les Congos dans sa grandeur et les Congolais dans leur dignité. Le problème n'est pas de faire confiance ou de ne pas faire confiance. Le problème c'est de mettre la CENI à l'épreuve. Mon conseil ngomba politique, mouvement lumumbiste progressiste, à laki kosu kisa bizaleli nyonso ya mabe, oye monisa makana boyangeli ya kala, wana ye kozwa bokonzi. Tolobi, Tibokoyoka. Nalobaki yango na ebandeli ba Rwande ebele bazali na carte de lecteur congolaise bazali soupçonné ya kozala ba espion Rwanda atindi ba komi ebele na frontière ya RDC na liangani ya comité provincial ya sécurité ya etuka ya Nord Kivu gouverneur militaire général major Peter Chirimwami abengi ba service nyonso na mosala ya kozala vigilant pona kopesa nzela te na infiltration ya monguna. Situation sécuritaire ya etuka wapi insécurité engali makasi na village Kiziba 1 pe Kiziba 2 na territoire ya Niragongo pe na quartier Bujufu na Majengo na ville ya Goma fief ya Bamai Mai ezali mambi ya mutuya esimba kilianga ya comité provincial ya sécurité ya etuka Nord Kivu. Réunion extraordinaire ya yambo ya comité provincial ya sécurité o esangisaki gouverneur militaire ya sika pe ba membre ya comité etali saki sima ya débat ete ebele kati na ba membre ya ba mouvement citoyen na boyokani na masanga ya batomboki bazali kotia insécurité na territoire ya Niragongo bazali bakambi ya masanga pe bazali kotambola na mobulu na eteni wana etuka na yango. Moyenge letuka général major Peter Chirimwami commandant ya opération na etuka Nord Kivu apesi mitindo na ba service ya défense pe ya sécurité ya kosala manso pona kosilisa likambo wana abengi pe justice ya kolandela batu wana nyonso pe bayebazali kotinda bango
Kaka na liangani ya mardi 26 septembre 2023, comité provincial ya sécurité et sali constat ete si mama loba mokonzi ya mboka na tribune ya Nations Unies wapi ya boya kibo yoka ni naba M23 batomboki oyo ba komi ko zonge la biteni ya mabele batika kala pe ba service et sali constat ete ba Rwanda ebele o bazali na ba carte d'électeur congolaise bazali ko katisa na ngambo ekolo Congo démocratique baza soupçonné ya kozala ba espion Rwanda atindi ba komi ebele mikolo oyo na frontière ekolo Congo démocratique na yango gouvernement militaire intérimaire aligné comme on a ba service nyonso komi pesa na mosala kozala ekenga pona koboya infiltration ya monguna na ba ligne de front pe surprise ya ennemi kati na mboka. Général major Peter Chirimwami a pesi ndingisa po ete et à ces mécanismes conjoints et à vérification, ayez baba violation à cesser les femmes balanambala nangambo ba M23. Kolandisa manabo senga ya population ya mouchaki na territoire ya Masisi, na libako ya bokomi ya commandant b'opération militaire na ituka Nord Kivu, o izali ya kotinda ba policier, gouverneur militaire Peter Chirimwami, apesi mitindo na mokambi ya police ya ituka, ya kokokisa yango, tolobi, tiboko yoka. Vice-premier ministre de l'Intérieur, Paix et Sécurité, École Congo démocratique, Maître Peter Kazadi, Kakonde Akambaki, Liangani à comité pilotage et sécurisation, Yamaponami Wapi, ministre de l'Intérieur, Paix et Sécurité, École Congo RDC, Atali Sieté, sécurisation, Yamaponami, Ezali qui préoccupé Makasi Mboula Matadi. Liangani à Mine, il y a comité de pilotage pour la sécurisation, Yamaponami, et l'Engela Maki mardi, na salle Virunga. Il y a immeuble ya territorial na bokamba ya vice premier ministre ya intérieur pe sécurité na ekotinaye ya président ya comité ya pilotage ya sécurisation ya maponami maître Peter Kazadi atel saki ete bokenge la mia maponami zali koya eza préoccupation monene pona mbula mata de ko le Congo démocratique pambate na est ya mboka etungisa mi makasi na insécurité kolandisama na agression ya Rwanda na nzela ya batuna ye ba M23 na maloba ya vice-premier ministre intérieur pe sécurité apesi longone na mokonzi ya mboka kolandisama na maso azali kosala pona ko stabiliser mboka pe kopesa makoki na moto nyonso ayeba na koparticiper na maponami. Pona Peter Kazadi ezalaki mutuya koyamba biteni nyonso eparticipaka na maponami pona kotala lolenge ezali kotambola na ntina ya komona nini ezali malamu mabe pe ba risque pona kopesa biyano natina ete mabongisa mema ponami esali mama lamu patron ya territorial apesi matondi na Félix Tshisekedi o azali ko simplike na likambu ya sécurisation ya processus électoral kozanga kobosana ba effort ya kobatela mobimba ya mabele ko le Congo démocratique pona kopesa kimia na population elobi Peter Kazadi boeba ete na lianga ni oyo ministre d'état ya justice Rose Mutombo pe ba konzi mususu ya mboka bazalaki tolobi tiboko yoka. Kolandisa mana implication ya ministre ya transport pe voie ya communication ba kumbi ya poids lourd ya Ecole Congo démocratique ba komi pene ya kolongola grève o ezumi kolo ebele mokano o ezwami sima ya lianga ni kati na ministre Marc Ekila pe inter syndical ya ba transporteur ya poids lourd ya Ecole Congo RDC. Sima ya ngonga mulai ya grève ya ba chauffeur poids lourd oyo ba revendication to bosenga na bango ekomami na 11.4 na yango botosi ya mobeko etalisi etene kolo Congo démocratique okumba batu pe biloko ezali pona ba imboka kasi mingi bazali na chômage ba payande ba koma kosala ba taxe kili kili pona ba kumbi poids lourd ne kolo Congo démocratique pe likambo ya kotele misami tukana mitendi mpozo ezana na bokoti ya capital Kikwit pe Kasai wapi bakumbi bazali kukutana na makambo mabe na ngambu ya ba service ya l'etat pe misusu. Ministre ya transport Marc Ekila akambaki mardi lianga ni monene o ezwaki ngonga molayi to 6h du temps na intersyndical ya ba transporteur poids lourd oyo batalisaki na suka lianga ni ete bakoki kolongola grève na bangonga ezali koya kotala lolenge makambo ezali kotambola mingi penza. Na suka ya lianga ni oebongisa mipo na mercredi 27 septembre 2023, etalisi Chikoji Chinteke, président intersyndical, ya secteur ya transport poids lourd. Nous nous trouvons un peu en sécurité. Mais pourquoi pas, même tout de suite là, on peut dire à la masse, bon, la grève, patati patata, mais demain, nous allons décider en conséquence. Nangambo ya secrétaire général ya ministère ya transport Jean-Marie Ebola, atalisi ete mbula matadi ya zali pene ya koyanola na babosenga ya bagreviste
mingi penza na liyanga ni ya mercredi wapi mikano nyonso mikozwa ma. Ce que l'autorité a fait, c'était de lister et de faire des propositions, mais que nous souhaiterions que les conclusions soient mises à la place publique demain après validation, lors de la réunion prévue à un niveau selon l'autorité supérieure. Démarche à ministre de transport et voie des communications, et Yambami Malamu, Nabakambi, Yaba entreprise de transport poids lourd. Président et comité, il y a professionnel des transporteurs routiers, membre y a FEC, Apesi Longonia, na marque Kila, pour l'implication na ye Mikolomi Bale Mokoka. Na Kombo Yambula Matadi, ministre y a transport, assigné na intersyndical, y a kocha service minimum Kozela Kaboyokani, pour le climat des affaires malamu, pe pour la bolamu ya population. Tolobi, Tibokoyoka. Ba déplacés de guerre, il y a site, il y a Kigonze, na ville, il y a Beni, bazali ko senga na ba konzi ya l'état ko pesa solution, na pasi bazali na yango pamba te bazali ko koma na basanza libwa yango bazwaka ata lisungi mon côté. Bitumba na esto ya ekolo Congo démocratique na bituka ya Nord Kivu pe Ituri et même mabota ebele ya kosundola banda kuna bango pona ko kima bisika ya kobika musika ya bitumba pe kozwa makoki ya kobika malamu kasi uta basanza libwa ya ngoyo ba refugie de guerre mingi penza ya site ya Kigonze na ville ya Beni na ituka ya Ituri batali si kobika na kokoso ya makasi pamba te bazwaka lisusu lisungi ata moko te. Oyo batikali na yango lokola biloko ya kolia pe mai ya komela e komi kokoma na suka babakisi na koloba ete lisungi ya suka bazwaka e utaka na ba organisation non gouvernementale bazali kosenga na bakondi ya leta ya kotala na ngambu na bango pamba te bazoe bate na mikolomizali kuya bakobika lolenge kani na bana na bango oyo bakomi kokoma malembe malembe exposé na babokono ya ndenge na ndenge na koyoka bakambi ya société civile ya etuka ya Ituri bango batali siete libanda ya kozanga lolenge ya malamu ya kobika ba déplacer ya site ya Kigonze pe ba site misusu na etuka ya Ituri bakomi pe na danger ya ba acte criminel kouta na masanga ya batomboki oyo bakomi kolanda bayimboka kino na bakamba ba réfugié na yango pour la société civile basengi effectif ya ba militaire ya FRDC et mata na ba site ya ba réfugié pour la sécurité ya ba déplacé buibaité koyoka ba rapport ya ba structure humanitaire et tout cas Ituri ezali na 64 sites ya ba réfugié oyo eza police yango mokonzi Kinshasa etaki maboko na babandi ya merme kati na bango ba FRDC mibale ba présumé criminel oyo 76 moko kabazala ki présenté na commissaire provincial ya police ville ya Kinshasa général Blaise Kilimbali. Masanga zomi na moko ya ba criminel oyo bachamaki maboko na commune ya Ngalema Makala Munga Fula pe na district ya Funa batalisamaki na commissaire provincial ya police ville ya Kinshasa na major Alphonse Landou molobeli ya police ya capitale batu na mobulu oyo bachamaki maboko wana bango na ba opération bakwei na bambeba babengi na lopoto vol armé armé extorsion pe koboma batu ebele na capitale ekolo Congo démocratique. Yasuka, ezali motard e babumaki na pont matete, samedi moleki na ngonga ya 22h juste. Lokola batu na mobulu, ba présumé criminel oyo, ba chamaki maboko, na bokasi ya opération ya lutte contre bomati ya insécurité, commandant ya police ville ya Kinshasa, général Blaise Kilimbali Mbachaki na Esika, wana ye kozwa bokonzi na mutu ya police ya capitale. La lutte contre la criminalité urbaine continue. Elle a commencé et elle continue. Ça, c'est un échantillon, quel que soit leur petite tête de taille, mais ils sont dangereux. Vous pouvez chercher, vous ne trouverez pas d'autres. Ce sont ces gens-là qui sèment la terreur et qui sèment la terreur dans la ville capitale. On est en train de les traquer. Katina Septansi, Batumboki Oyo, Bamapinga Fardese Bazali Mibale, policier Moko en fonction. Nangamu Yaba Civil, Bilenge Basi Mibale, Oba Chama déjà maboko na police pe batindama na parquet, Nabakulu na ebele Oba Botolaka population biloko. Unité ya police Oye Bundisaka criminalité, Echaki pe maboko na Minduki Mibale AK-47, Bamachete ebele, Bangi, pe Masanga Makasi. Tolobi, Tiboko Yoka. Insécurité mati makasi na quartier Badara na commune ya Nsele bakulu na babukaki bandako na moyi makasi pe bamemaki biloko ebele population ya eteni wana ya capitale ya ekolo Congo démocratique bazali kosenga attention ya bakonzi ya mboka na pasio bazali kobika na eteni
Kobika na quartier Badara ekoma lokola na lifelo pambate na iteni oya capital bakuluna bakoma bakonzi po basala ka nyoso o balingi mingi penza tango ba ya quartier bikuku pe badala babundaka ezalaka somo po bato basunula ka banda kupe bakimi ndakisa samedi 23 septembre 2023 moleki babuka ki banda ku ebele pe bamimi biloko nyoso na koyoka population o azeli na mayi na misu pe ko senga renfort ya sécurité ba element ya police mususu bazali complice na bakuluna bakuluna bana ya biso badarade bana bikuku pa koyoka katso azo piye biso ba policier ndeli boso minduki ezole la bato pe bazo kufa bato bazo zoka botela net biso na wova na porte ya ndako ifona kimani na tiki na kimi manduki ba policier nde bato muyibi penza ilegage na ba policier batie la biso ka kimia ndenge tozalia wa kimia societe kota biso tozala kimia neti ngai nazali awa na vandi na nga na wuti na nge église na kuye kokuta ndako na ngai ba papi bazinyo so eza na kati ya ndako bana bikuku bazoya na ba soda bazoya kokote la biso na kati ya ndako bazo pie ba boni biso nde toza a to kufi na kati ya ndako toza biloko te ba biloko konyaso bayiba bandaku babuka zobuka bandaku bazobotola ba porte ba fenêtre ko piller bandaku bato non se besoin mon quartier awa majorité baza de calisé ba longue biloko na bango ba kimiko kende ovanda hier bazo tika bandaku na bango mokonzi ya police ngumba mokonzi Kinshasa général Blaise Kilimba Limba obengami ya kolandela likambo ya Badara pamba te ezali moko ya ba quartier ezali na kati ya Kinshasa Tolubi, Tiboko Yuka. Erasme Kumuiza Iva, pour nous, nous sommes en Balayami, le président provincial, le syndicat national, le Bavander, le Congo, le Zalaki, Nalibako, l'Assemblée générale élective, le Lengelami, le Bokambami, le Guinée, le Kofo, le président national, le Lissan. Et Salami, mercredi 27 septembre 2023, Assemblée générale P élective, le syndicat national de Vendeur du Congo, SNVC, Namukuse, le Kumbamaka, le président national, Guinée, le Kofo, Longanga, le ya SNVC bayaki ebele ndenge bokoki komona na bilili pamba te ezalaki likambo ya kobongola to ko renouvelé confiance na bureau provincial si ma président national kotalisa na poisa ba poste ya kowelela pe ba candidat retenu balekaki mbala moko na vote bipai wapi Erasme Kumuisa Iva Kibachi aponami mpona mbala ya mibale président provincial ya SNVC ville ya Kinshasa na kombo ya équipe mobimba apesi longoni na baye bonso bazongiseli bango lisusu confiance ba base na biso na to remercier bino na soutien na bino oyo boye ko témoigner en l'égard na biso zan émotion mingi na maloba na ye président national Guilain Lokofo Longanga atombeli mosala malamu na bayi basili koponama lokola bazali lisanga ya bateki alobelaki pe likambo ya recensement oyo ezali kosalema na zandwa monene wa pepai asengi implication ya autorité ya ville bien système ya ba professionnel oyo ezosala mapongo na weza pa pas koto gouvernement provincial ba boyi koto animer aux ambongo te koto ba chef de pavé ba aux ambongo koto ba sénégal ba aux ambongo et mais administration aux ambongo te il faut quand même on connait vu la Kinshasa à tirer les choses au clair ba ça la communiquer mon ko na tina ya soit autoriser recensement ou que continuer soit pour que ça recensement wana mais là to ko sina recensement le sénégal et ça la ma pourquoi parce que ce n'est pas n'importe qui a rencontré la zone. Ma première bénéficiaire, c'est Ali Batou Oyo, vendeur de la zone. Le président a dit 30 000 vendeurs. Bosengeli koyeba ete dimanche 8 octobre putulu ikomata pe makala ikokita na terrain ya Bondo na commune ya Ngiringiri pamba te SNVC akozala na milulu ya kafukafu ikozala bongo installation ya bureau provincial sima maponami 13 ans ya président Guinain Lokofo na mutu ya SNVC 33 ans na ye lokola vendeur na marché Bayaka Peli sous présentation à président Guilain Lokofo, lokola candidat député national na district ya Funa pona bateki tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin.
République démocratique du Congo est allé kobika na fièvre et cycle électoral na ye ya minei uta boukou li konzi le 18 février 2006 et talisama na poissa na boye ba konzi ya mangomba pe ba recoupement politique basali kosala manso ekoki pona komilenge la malam malamu na mapona mia le 20 décembre mingi kati na bango loi électorale koutou ezali kolobela bango et lokote pambate ba mipesi na campagne uta publication ya liste définitive ya ba candidat na députation nationale. Nzoka ngonga ya campagne kutu nanu e comité naboye loi électorale ezali claire na likambo wana wapipayi ba parti prenante ba bengami na botosi ba disposition légale na yango moto nyonso akoyeba komipesa na campagne électorale avant date prévue asengeli kofuta amende ya 200 000 à 2 millions de francs congolais engebene na article 80 ya loi électorale ya koyeba ezali ete selon calendrier ya seni campagne électorale esengeli kobanda le 19 novembre pe kosila le 18 décembre mikolomi balé avant élection oyo kosala mabongo le 20 décembre. Bosengeli koyeba ete le 20 décembre seni akoyeba bongo kolengela mapona miminei na mbala moko ezali bongo élection présidentielle, élection législative nationale pe provinciale pe lisusu élection municipale tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Agence de voyage tour du monde service ezali kokoba na kopesa ba visa na bref délai na ba ebanso bazali na posa ya kobembuka na Canada États-Unis ba pays ya Schengen pe bipayi na bipayi na molongo. Moto na temba kweki na se ndenge agence de voyage tour du monde service elali si bango kao makale kale moyeba ningane ezali te. Tango tolobaka temes ne mokonzi li solo a visa na ingumba mokonzi Kinshasa ezalaka masapote kasi realite. Si mako pesa ba Congolais ebele ba visa ya États-Unis, Canada, France pe ba pays ya Schengen na bamboka mususu, agence Tour du Monde Service encre correcteur e pesi lisusu famille mobimba visa ya Canada bondi melangayi. Ndenge bokoki komona bango na agence TMS, si mako zwa visa pe kolia repa ya suka, mama na bana na ye bazu direction aéroport international ya Njili. Na esengo, ba mati na avion direction Canada. Kaka ndenge tolobaka TMS libanga, tala bango wana na Canada Metro esi esambwe. Olingi kozwa visa na facilité, adresse ezali moko, agence de voyage Tour du Monde Service. Na TMS, promotion pe ezali kasi yangonga moke. Pona ba ebalingi visa d'étude na Canada et États-Unis pe ba pays ya Schengen nyonso, ezo pesama na $1,200 ya pamba. Visa touristique na $1,100 ya boulet. Kasi pona bamboka loko la Biélorussie, Chypre pe Tunisie na $600 ozwi visa na yo. Bureau ya Tour du Monde Service ezwami na numéro 5151 ya balabala Kasavubu quartier Matonge, commune ya Kalamu. Référence Carrefour des Jeunes. Na TMS, visa ezo pesa maloko la na film. Tolobi Tibokoyoka. Na basango ya masano boye ba ete etumba ya première place ya groupe B ya 29e édition ya championnat national ya école Congo démocratique elengilami mercredi 27 septembre 2023 oyokati na Darin Clem Motema Pembe liboso ya AS Maniema Union na stade Tata Rafael ya Kinshasa. E inda kama belo kula ba kino balubaka nenenge inde li Darin Clem Motema Pembe yengwa mokonzi Kinshasa mercredi 27 septembre 2023 oyo na stade de Tata Rafael liboso ya AS Maniema Union ya Kindu na momekano oyo ezalaki na tina ya kotalisa premier ya groupe B ya 29e édition ya championnat national ya ekolo Congo démocratique na moyi ya makasi ba unioniste ya Kindu oyo bayaki na volonté pe makanisi ya kolonga bazelaki mingi te kaka na 12e minute ya Eteni ya Yambo Jefte Kitambala a fungola ki score pona Maniema Union na esengo ya ba unioniste oyo bazala ki wana na gradin de SMP ezanga ki bokasi pesima ya ba mabunga ebele age basilwa na 31e minute abakise ki mongete pona AS Maniema Union eteni ya Yambo esuka ki na score ya 2-0 na kozunga ya eteni ya mibale ba poulain ya coach Papi Kimoto ba kobaki na pression oyo epesaki na babeti ndembo ya DCMP makoki te ya kosala bokeseni mpona kosauve honneur mido yale na 68e minute ya Eteni ya mibale asalaki réduction ya score mpona 2-1 mpe kino na suka eloko esalemaki te boyeba ete DCMP eyebi na koenregistre defaite na ye ya Yambo mpe Maniema Union ezwi ngwende ya groupe B na 12 points sima ya 5 match mpe Darin Clem Motema Pembe ekiti na 2e place na 10 points sima ya 6 match. Tolobi
Tibokoyoka. Totika la kaka na mambi matali masano pona koyibisa na bino ete atali banda ya mboka ba leopard bazali kotika bilembo ba beti ndembo ya basi ekolo Congo démocratique ba yabaki na kolonga na mingete mibale na moko ba Amazon ya Benin na Cotonou o epesi bango qualification na deuxième tour ya éliminatoire ya Canada ma Maroc 2024 wat ba koyeba na kodonga na liboso ya Guinée équatoriale. Loko la bilombe basi ya solo solo ba banga ka itumbate nde ba leopard seigneur dame ya ekolo Congo démocratique batali seki bokasi koleka liboso ya ba Amazon ya Benin na Cotonou mu mekano o ezalaki motu ya makasi pona kolonga qualification na deuxième tour ya éliminatoire ya Canada Maroc 2024 ezala pona RDC Tope Benin ebandaki na pression ya makasi pambate kaka na ebandeli ya mu mekano na stade général Mathieu Kérékou bilenge basi ya Benin nde bafungula ki score na 5e minute oyo ezalaki avantage pe qualification pona ba Amazon. Lokola objectif ezalaki kolonga na ngambu ya ba leopard seigneur dame balalaki pongite baba ki seki pression pe bazwa ki possession ya ballon ou ezalaki motuya pe sima ya komekameka na 30 minutes ya eteni ya yambo merveille konjinga azungi seki mongete oyo ezungi seki qualification na ngambu ya RDC na motivation ya solo babeti ndembo ya basi ya ekolo Congo démocratique sima ya ba minute mitano topé na 35e minute lokola na match allé Naomi Kabakaba akoti seki mongete ya mibale pona RDC pe na score ya 2-1 nde eteni ya yambo isukaki na kobima ya vestiaire sélectionneur principal ya RDC Marcelo Kadiamba asalaki ba changement oyo esungaki ekolo Congo démocratique ya kobomba avantage na ye Pekino na suka elonga eponaki ngambo ya ba leopard boyeba ete sima ya elonga oyo ba leopard dame ya ekolo Congo démocratique ba longi qualification na deuxième tour ya ba éliminatoire ya Canada Maroc 2020. Kin Live, magazine proche du kinois. Kin Live, la vie à Kin. Magazine proche de Kinoa ya mokololele suki awa totoni bile botondi na kombo ya héritier mbulungu azalaki na sima ya caméra pe na kombo ya équipe rédactionnelle mobimba ya Kin Live na bokambami ya coordonnateur Kadafi Mbumbudi Kasia mbototo kabwana bino penzati katotombela mbotama elamu na Beni Mayembo azali kosufe bougie moko de plus na bomona équipe mobimba ya Kin Live bino kotombela yo mbotama elamu Beni Mayembo ngana bino tokutani lobi na basango ya sika. Kin Live, magazine proche du kinois. Kin Live, la vie à Kin.